La chaîne des actualités, la chaîne de qualité. Nakoleka nanga na chaîne Madiasa TV. Nakoleka nanga na chaîne Madiasa TV. La chaîne la plus suivie. La chaîne. My main job is to advise, because based on what we do in terms of insurances and finance, advice is mostly needed because we believe a financial product cannot be bought online. It should be able to be advised so that we can be able to make the right decision at the right time. We will be able to help you for free because advising you is not going to cost you anything. So therefore, take advantage of this service. Bonsoir na yaka ekuteli bino napesi bino mbote na nkombo na yezu nga ndeko na bino ngai ya na bino ngai ya koko na bino haha babi la star apesi bino mbote. Merci beaucoup na bandeko bazolanda toujours Mabi ya Star TV partout bozali. Merci beaucoup na ba support na bino, merci beaucoup na ba conseil, merci beaucoup na ba cadeau. Babi Christopher hein, la star a senti. Merci beaucoup. Babi bandeko na ngai oyo bikazali moto ya liboso, azali moto ya moto ya liboso baloba bongo hein. Na kati Mabi ya Star TV ko hésiter bandeko na ngai o s'abonner massivement na kati Mabi ya Star TV. Bandeko na ngai o presse kaka ngonga na soki la star aboke mo eloko za mwa souplicité ya kozwa yango. Yasi nalobi eloko place wana. Merci beaucoup na bandeko bozolanda ngai, merci beaucoup bato boza na ligne. Babi tozali na assurance maladie na kati Mabi ya Star TV epa ndeko na biso Yannick Assurance. Oyebi kazali intéressé bandeko na nga, contactez toujours Mabi ya Star TV, numéro ya téléphone eza na, na kozanga te ya kopasser bino numéro ya ndeko na biso Yannick Assurance. Bandeko na bino boyebi na moment oyo tozali oyo soza na assurance maladie, assurance à vie te, ezozala mi mwa passe mingi. Yango na koconseiller na ba couple, moto oyo ayebi kaza responsable, mwana oyo ayebi kaza na âge ya 18 ans matin, pourquoi pas ozwa assurance maladie na yo epai ya Yannick Assurance. Bandeko na nga, benga ngai okozala déçu te. Na kati ya assurance maladie bandeko na nga nyonso tu ezali na kati. Merci beaucoup na Christopher Songo, merci beaucoup na Dadi Lenda kata France, merci beaucoup balobi balobi na JCM ya des boss des boss, merci beaucoup na les na boss nete opesa mbote na na Daminda balobi diamant pur na kata France na peso mbote, sans oublier na bino na pesi mbote na na Thierry Bayamba na kata France babi les boss des boss na kata babi ya Star TV babi hein ni na lati boy Thierry ni mutalati singa bi la star kokena na na mono liso na vidéo na ba servette te. Donc Thierry Bayamba babi les boss des boss babi la Stéphane la taka classe te. Bon, merci beaucoup na ba cadeau na yo d'avance. Merci beaucoup na ba amoureux na ba amoureuse na nga. Merci beaucoup na ba oyo boza na ligne. Merci beaucoup na Nounou Senga TV na kata London. Merci beaucoup na support na yo. Merci beaucoup na oyo landi manga na tangi komo te bozali ebele. Lelo bandeko na nga bomoni, bomoni lelo nazolakisa bino ba perruque babi toza na moment ya Christmas. Balobi bandeko na ngai bo hésiter ta ko contacter toujours Mabi ya Star TV parce azali babi miso ya papa esepelaka nde nalobaka babi oyo ezali mèche moko ezali naturelle babi ezali Brésil. Hein? Eza ba mèche ya naturel te. Parce que bato mingi bazosala confusion mèche ya naturel na mèche ya Brésil, hein, na ba mèche ya India. Bato be balobaka la star mèche eza cher, eza mèche cher te. Omoni biloko oyo bozo commander, hein, eza ba human hair, eza ba mèche naturel, eza ba mèche te ke ba Brésil hair tozoloba, eza ba India hair te, eza ba mèche naturel. Yo mo bozo somba ngo liboke moko na 20 euros, liboke moko na 20 libre. Mais mèche eza na qualité bandeko na ngai, eza na prix wana te. Oyebi kaza intéressé place ozali bandeko na ngai, contactez toujours Mabi ya Star TV na koteka bino ba perruque ya bien place ozali. Soki pe ozwi ba perruque ebele bandeko na ngai, okoki kopesa mbongo ndambu, soki naza na confiance na yo, obono tiela nga mbongo chaque fin du mois, otieli nga tita okosilisa niongo na yo. Esali kaka ke ozala motu moko oza na eloko, oyebi ke nazwi ba perruque ya la star na kosilisa. Balobi, lelo no toyei na biso kaka koloba, toyei na biso kaka koloba kaka. Bandeko ebele boza ba youtubeur na ndenge mabe te, je vous aime beaucoup en plus je vous love. Boloba bongo, hein, voilà, mais bino kaka bongo, mais bo comprendre pas na accent. Balobi talaka oza no mwasi kitoko. Tango ozosala ba life no yaya, oza vrai momi na ndenge ya moke te, moto akokakola yo. La star a confirmé que oza vrai momi, oza vrai chéri. Mais lelo ozoboma biso kaka ba perruque, ba youtubeur. Perruque no osombaka wapi? Perruque no osombaka wapi? Contactez la star. Ozwa ozwa perruque, ntongo osala life no mama nanga, ta ndenge olataka kitoko, olati liputa no wana, ozwi mwa perruque ya kerli oyo otie wo donc na video na yo na ndenge façon olobaka. Soki ozwi baperruque epa la star, match ezali wo. Ya nalobi, obetaka no masolo kitoko, oza na yo kitoko. Sikoyo eloko ebomaka oyo ya copine ayebisaka yo te, mais tellement que la star alobaka toujours eloko na kati mabi ya Star TV, yango mona ayebi so nde vérité. Eloko ozoboma copine na nga nde perruque. Koyoka soni te, contacte nga place ozali, tokosolola, napesa badétails ya banque na nga. Soki ozwa ata 10 perruque, ofuta mbo malemi malemi na kondima na nga, esasali kozala mwa eloko. Bachristmas yango ezo, bafêtes yango ezona, bakaka ke miso ya papa esepela comme habitude. Engo bakaka te ke bando carrément na perruque wana esali yo 4 ans, 5 ans, toboyi te, eza mèche ya bien. Mais tala perruque wana ekoma ozwa mwa forme mwa ya tcheng disu, ekoma perruque yango ekoma ozwa forme ya hein? Ekoma ozwa forme bongo. Donc ndenge eza, bandeko na nga, commande perruque na yo, eza na prix moko ya bien. So na eza na prix moko ya bien, bandeko na nga, tu peux pas imaginer, baprix moko ya bien. Babi na kati ya mabi ya Star TV, toyaka toujours kaka ya kobongisa, toyaka toujours kaka ya koloba eloko comme habitude. Commande baperruque yango ezali, bandeko na nga, bacouleur yango oyo keke. So oza mwindu, bandeko na nga, kobanga na yo te, bacouleur eza bacouleur ma makasi makasi te, eza bacouleur moko normal. Nde balobaka, bandeko na nga, miso ya papa vedik ife esepela ntango ofandaka na papa ba weekend, ntango okendaka fête na papa. Bandeko na nga, ere nde soki kitambala, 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 po soso oyebana te. Okende prière na kitambala, osambela na kitambala, okende shop na kitambala, okende fête na kitambala. Finalement kitambala na yo olata yango na moment nini, na heure nini? Commande perruque na yo ntango ozobima na papa na grand prêtre. Nde tolobaka kaka, papa aza mwa eloko nde na poche, obeti mwa perruque la star. Bandeko na nga, make mate eza wo. Yo nalobi, ozalaka na yo kitoko, mais eloko ebomaka yo, moninga na yo afungolaka yo te. Mais la star te, meke alobaka mwa eloko yo nanano baeloko ke eloko ebomoka baperruque. Hey! Bapapa mpe bolela la star oyo, la star nasepelaka na yo oyo, la star osalaka suki kitoko. Bapapa, bocommande baperruque mpo bamama toza bamama ya fête yango. Bacadeau na bino esalaka biso bien makasi. Soki oza mpe na besoin ya perruque ya mikuse, yango oyo, ocommande perruque ya perruque ya mokuse, nakosala yo perruque ya mokuse modèle nyonso kolinga. Soki olingi ere moko otikela papa kingo, nde nalobaka, obongisili papa nde voilà, obongisi chemise, hein? Na mèche ya mokuse esalaka mpe kitoko. Soki mpe olingi mèche milai, bandeko na nga, papa, bamèche yango bocommande. Bamadame Christopher Songo, ozali wapi? Papi Tieske, mokonzi ya France, ozali wapi? Babi Jansi Mvula, ozali wapi? Ere bocommande madame. Babi JP Bwaka, nzete ya moto vedi likoni osimbi oziki, ozali wapi? Babi Yasimi, petit frère de Jésus, ozali wapi? E bafêtes yango oyo, bocommande baperruque mpo na bamadame. Madame ifa azala joli. Babi so natali likolo, natali na gauche, natali na do, nabosa te. Babi Raya Kitendi da fola mazemi, Raya Kitendi na kati ya France, babi talaka ndenge olataka. Sikoyo soki ocommande mère mwa perruque awa, mère alati perruque, osanti ke perruque vraiment. Ntango alobi kaka ke babi fola mazambi, babi Raya Kitendi veut dire etola mboka. Babi talaka ndenge olataka kaka wana na kati ya France. Babi sikoyo ocommande sikoyo mère sikoyo perruque epai ya kati ya mabi ya Star TV. Babi ndongo olataka na madame, ocommande ka perruque moko a vie na nga la star oyebi so eloko oyebaki ogani madame. Voilà baperruque yango, bandeko na ngai, ezali. Bobanga na bino te, toza na biso famille. Eza prix moko abordable kane balobaka, eza prix moko eza nango ça va mpona biso bayoutube. Malgré nalobi mwa mingi, nalobi na ndenge moko yanke, mais na ndenge ma normal ma yaya osalaka nango bavideo ne kitoko. Soki eloko oyebomo nde baperruque. Donc naza ndeko na mwasi, donc obanga na yo te. Donc eza eloko moko kaka tosolola, kosolola nanga bien mpe na kosolola no bien, na kopostela perruque no na mboka nyonso to ezali. Donc bocontacte toujours Mabi ya Star TV na numéro ezali na kozanga te ya koposte bino perruque. Bayi bos'abonner massivement na kati ya Mabi ya Star TV, bokozala déçus te. Baperruque yango ya kosomba ezali modèle nyonso atu ezali. Baperruque yango oyo, baperruque yango bomoni nyonso tu yango oyo, oyo bomona ezali bacouleur, bacouleur nyonso tu yango oyo. Commande baperruque place bozali, bokozala déçus te. Baperruque yango oyo, babi mwasi mwasi nde propre na suki ya motu. Voilà yango oyo, baperruque yango oyo, ocommande. Ba youtubeur nyonso to bosala na ba video kitoko, mais eloko ezoboma bino ezali ba perruque. Donc bokomande ba perruque na bino, bokozala bokozala déçu te ata moke. Donc merci beaucoup na bandeko bolandi nga, merci beaucoup na bamoure, merci beaucoup na bamourese na nga. Tika ete Nzambe alola asala bino nyonso bolamu. Balobi soki Yezu aye lelo te, toka so lobi loso ya televizio na bino ya koloba, pourquoi pas ya kolakisaka basi ndenge nini koma okozala propre ya motu ya suki. Donc babi eloko na eloko eza na temps nango, mama yebelaka temps, temps nini okolata kitambala, temps nini okolata perruque na yo, okende fête na papa. Tara papa Nicolas akomotika na fête, pamba te bakitambala eleki papa azoyeba ata sens ya suki no te. Okomi okende fête na banate, banate bakokende yango fête te quand même. So tolobi o balobaka kaka, mais n'est-ce pas bien? Il faut tolobaka eloko mpona esunga yo. Komande baperruque no place ozali, bozala déçu te. Toza mpona batie na biso, bandeko na ngai, oyo batie ezokondisa libumu, ezokita libumu. Bandeko na nga, babi botala kaka la star, Babi taille S boyoki libumu. To mikolo, bandeko na, na travaille mwa libumu na tie moko boye, nazolakisa bino, bozelaka nga ana tina botala baperruque. Voilà, batie na biso yango. Bandeko na ngai, bokomande batie na bino, ezali batie ya libumu. Batie, bandeko na ngai, eza na efficace moko ya kosakana te. Omeli yango na ntongo, ntongo osisa kolia, omeli yango, komela yango une fois par jour. Omeli na ntongo poko batie yango. Bandeko na ngai, bobenga soki olandeli kilo banda 14 jours, santi ke libumu ekiti yo. Papa okoki komela ti oyo, mama okoki komela ti oyo mpa tokitisa balibumu na biso, ekosala biso bien. Makaba otalaka biloko tozala na poto, ezofimisa biso mabumu. Soki olobika totikaka, tolandaka bilenga bagwa bapondu, mabumu na biso kaka eyekeka ya kodeba mpe kaka bapondu. Donc olia na yo pondu, ntongo oso olia pondu, bandeko na nga, osali tino ya moto, otie mwa sukali mokie, otie miel mo mokie, alobaloli, omeli, ekoboma pondu wana. Oyo kutu eza kutu eza teke osala gym oyo namela ya sukoka te. Non, mela na okoka, lia na yo. Mabi ya Star TV, ozala no à l'aise quoi. Yo na bandeko na nga, bosoutenir ngai. Oyo ebebi ke la star nde naza wana na porte gara, chaque fin du mois na bana otindela yo 2 euro, ekosunga ngai na kopesa badetail na ngai ya banque. Olekisa ngai ata 1 euro na yo, ekosunga ngai. Oyebi kabila star ndenge eza na pendant un mois na olatisa yo, pourquoi pas na nzima. Toza wana toujours là. Baremarque na bino mpe esala mpe bien. Oyebi koza na lisolo, bandeko na kohésite te, contacte toujours Mabi ya Star TV. Pesa lisolo bike, lisolo ekosunga na biso ya komite na biso. Pesa lisolo bike, lisolo oyo oyo ekoma un plus na kati ya vie ya bana ya Nzambe. Ezala masolo moko, wi, masolo mosusu tokobeta, tokoseka, mais ezala masolo moko vraiment ke emonake oyo bayebi buke suki na bino. Même olobi nini na suki basala epa la star? Nasepeli makasi. Mpe na mwa noano na esalanga mwa genre. Kitoko. Aplante nga fond ya liboso, ndenge mwa nwani tika mikolo ezozala, mikolo ezorene kaka boye, mindondo esu te. Outi wapi, mami na nga? Nga auti Croydon. Wow, Croydon! Ano Croydon eza mosika na Tottenham. Naye kaka mpo namonaki la star asalaki mpe ndeko moko abalaki. Nasepelaki na loboko yango mpe nayeba asala nga, namoni mpe kitoko na sile mpe mbala moko ebwakami nango. Donc misa papa esepela. Esepeli. Merci beaucoup, ma jolie jolie. Olobi eloko na kati ya Mabi ya Star TV. Mpe nasepeli makasi. Oyebisi baabonné na nga nini oyo na basabone te? Baya basabone, basavone. Voilà. Bosa. Babi fille de London, hein? Au revoir. Fille de London, le pas na suki la star asali yo. Nalingaka nde osekaka, ma belle. Ya boye bazwi wapi? Voilà. Ni par ailleurs. Batika nde tembe quoi, la main magique. Mabia Star kolelo. Ya tena ngambo koto tena ngambo kuna, voilà. La main magique. Misa bape sepele, tolobaka. Nabwaki suki. Amibwakami oyo kaka o corona, ozwaka za corona. Babi tala mwasi oyo, babi mwasi ya mobali ya pembe, ya mandefa pembe, eh? Mandefa pembe. Mandefa pembe dadi koma eza koteza nani? Les griffes Mila. Les griffes Mila. De London. Les griffes Mila de London. Babi mobali oyo asopa mandefu ndenge mizilima me mizilima te. Nasi naloba eloko vie nanga ntina nga ta mwa secret. L'homme aux cheveux blancs. Eh, fifi, oza moto ya bolingo, eh? Makasi, Fifi Love. Eh, Fifi Love. Yeah. Siko mpo na nani mpo na ngo kosala ndenge toyebi makambo ya papa na mama te. Tozala Fifi Love. Yo oza kolela eloko te. Eh, Fifi Love. Babi mama na ngai, mwasi abwakami boye, mpo akoma nani? Mama na ngai. Ochange akoma nani? To ba oyo bazozwa te kosala suki te, yebisi bango nini? Te bazwa tanko. On ne vit qu'une seule fois. Nyonso to yango baviva jamais na photocopie. Non plus na Olobi eloko, olobi nini? Baviva na photocopie te na bouillon mpe te, tovivaka na original. Kaka na original. Original. Eh, kolala kolambuka eza miracle quoi. Donc il faut kosaisir opportunité. Yeah. Mais il faut Na kati nalobi kosaisir. eloko. Olobi eloko makopa. Babi Fifi de bo excuse biso ya biso basa baluba bakelela bana kaka osala Yeah, vile bana show eza bazolela. te. Show eza te. Babi Fifi de Londres mibwakami. Fifi de Londres na osenga eloko na life. Eh. Bilamba te molaka nga Viviane oyeba yango lisusu. Ah oui, na yo next week. Ah babone nanga baoyoka eh. Soki opesi ngai te nakozonga na bake Fifi de Love akosa ngai. Eh. Oh. Eh? Na yo next week. Ah. Osali te. Babi bato na ngai ya kati quoi. Yo na leo kama koswa pilipili. Voilà, babi matama la star hein. Ah ouais. Esalaka mwa genre. Ah ouais. Babi ominga na ngai. Ah ouais. Yeyo. Donc eza na bwaki so suka na osala nini? Na omela ngo kaka. Ngai manzo. Fifi de London. Merci beaucoup. Bayi babo bazuwa pe pa Maggie la patronne hein. La patronne na ndako ne moko voilà. Olobi nini ma chérie na suki basali pa la star, loba mwa eloko te. La star fin, la star qualité, la star c'est bon. Babi mwasi nzambe la patronne hein, na ndako ne moko so boyo osali mokili ne moko. Mwasi alataka likolo 43 bazuwa. Eh, Bazuwa. nasi nalobi eloko. Merci hein. Balobi ya boye bazuwa puis soki pa Mabi ya Star TV te hein. Babi ma copine prouvée hein. Yes. Babi mwasi ya. Babi bana sima mama. Voilà. Voilà. Babi na lelo ezalaka louange na adoration. Babi ni sisa mpo na suki basali yo. Na maquillage. Biso olobaka te, yango moko ezoconfirme. Yango moko ezoconfirme. Donc, on pas de commentaires. Donc, il faut loba mwa eloko te. Na kati mabi ya sato olobaka toujours eloko te. Yeah, kasi tolobi eloko yango ezomonana, misala ezomonana, oloba su ndenge. Mais makelele ebele, mais maloba moke misala ezomonana. Pale botala kaka. Baba mibwakami. Ah boye. Eh. Bo papa tala misu pembeni ta otala kaka ti. Oh. Oyo ba cadeau ezanga te. Voilà. Ba ye mwasi avo ke feti fo bongama. Yes. Si selanga uti musika yeke pa la star simba ye loboko. Po toyebi loboko. Voilà. Mama loboko. Ba ye misa papa esepela. Maboko epambo ama. Soki te mwa mutunda moboye. Voilà. Babinwani ezanga litache. Mposa batiko te befere na tika yo. Ya solo. Donc ba bisous à toi. À suivre. Babi olobi nini mpo na suki ya la star asali yo soki oyeba ma eloko. Babongamaka kaka mpona papa sepela ti. Naoki nanga esika te mais nayeka la star abongisanga suki. Ça moi bien, moi bajar, taka. Nayaki nde mosusu, nayeba nde mosusu. Babi mwasi aboye, opesa okombo nani, amibwakami déjà par la star. Nayebi te soki napesi ba étoile wana combien? 10 000 ou comment? Wow. Oyebisi babone nanga nini, oyo bazotala ba amoureux, ba amoureuse nanga nini, mwa eloko olobi esala mwa bien. Bovanda na ndako te boya. Boya ba oyo baza na mibali te baya. Ntango mabiya liboko oyo epambolama esimbi yo. Baoya baokuya lokwa bambinzo. Bao baza dana batata na ndako. Soko epa mabiya yo bongo nalobi eloko. Nalobi nde eloko. Donc babongamaka kaka. Bapesaka kaka papa posa. Olobi eloko, olobi baposa nini? Papa posa. Donc yo mama ozoni opesaka papa posa te. Vraiment. Lundi ti dimanche kitambala. Era prière ono eyebanaka te. Eyebanaka te. Babi na lelo ezalaka nini? Louange na adoration. Voilà, c'est olobi eloko. Soki na biso yango tozosala soki ya wede. Tobandi déjà, bomona ndenge kobima. Voilà, merci beaucoup. Voilà. Soki na biso esili, meme baka na nsima. Voilà, I like it myself. Mhm. Sisi olobini mpo na suki. Vraiment nasepeli mingi. Mhm. Esali vraiment osali vraiment mosala na yo. Merci beaucoup. Nzambe apambola yo. Amen. Na mosala osali ngai. Mhm. Soki etikali biso make-up, okomona sikoyo make-up, Make-up. transformation neti mama na biso akochange. Baye babalaka on sait jamais. Eh, kobala elengi, eh. Eh, bon appétit d'avance, mami. Merci. Merci Naki. Ayi bobuke suki na bino, tosilisi coupe yango ya mikuse nde tolobaka kaka atie ba eyelash na ye. Voilà, babi mwasa Francis. Alobi ni mpe na suki ko Soki kitoko bobuke bafete ezongi po mama kitoko epa mabia. Donc bobuke basuki na bino, bafete ezongi, baanniversaire, donc esala bien. Botala nga na buke suki na nga mpo naza na feti. Et puis yeah. Atie ba eyelash na ye. Ba eyelash na nga. Mosaka mpe esepelaka kaka. Ah oui, hein? Aha, nalobi eloko, eh? Olobi eloko. Natalaka suki na nga kaka, nasepeli nango makasi. Olobi nini baabone nango baya kosala suki te bama bia Star TV te? Eh, pardon, so boye te, borate. Donc boya, prix ya bien, bobanga bino prix te, bosola na bino, boya, boya ebele. Tala bino moko kaka bomona suki ya mikuse 27 pieces ya kitoko makasi. Tala kaka. Yeah. Wow, suki na biso yango esili. Wow, alinga pink awa. Tia te pink na suka. Mwana nga na pink, alela pink no eso eloni. Voilà, est-ce que bomona yango? Tant pour tia maquillage na ozwa bino. Did you like your hair, my baby? Yeah, I like it. But did you say thank to me? Why? I did, thank you. Because it's free, eh? Next time you must pay me money. Hmm? Mm. Hein? Mm. Can I say something to my babone, please? I don't know what to say. If you want to get your hair done, like any hair, wedding hair, get back to school hair, just anything. Can I say makeup, slow, please? Makeup, Too don't fast. know. Go slow, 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 please. If you want to get your hair done, your makeup done, anything, come to Mabia Star. She's always available. Get your wigs done. There's also wigs available as well if you want to buy some. You ever been at the last time, no? Yeah, please, man. Yeah, no, you back in the last time, no? You ever be about it? Turn up, boy. Yes, so why'd you take so long to record? Okay. Yango, siko na wanga nati maquillage. Tokomona ndenge maquillage ya Angel Star ekobima. À suivre. Olie bakiki no emonana? Yeah, mpona tokana. D'accord. Mais oyo emati makasi esala nini? Ebebisa. Yeah. Bayi basalaka kaka suki, on sait jamais. Bayi basalaka kaka suki te yango. Ye balobaka miso ya papa esepela. Oh, songi songi papa bato bayebaka ke la star aza na bana ebele kwa biso basi baluba tongi kobota makele na bana. Oh, Joseph. Ah, bonsoir, naye pa la star, naye kosalisa suki na nga, perruque na nga, 18 inches, French, it's nice, soft. Ah. And I love it. Hey, balobi buke suki na okoma nde perruque na yo eza kaka te ke okomaka elongi moko. Basi ebele na TikTok bokomi kaka elongi moko, kaka basuki ya milai, basuki ya milai, basuki ya mikosi, bosalaka te boye. Mama e, tala mwasi ndenge amibwakami oyo soki alateli yango veste na pantalon yaya tika eya moko mpe yo obimisi elongi na yo mobima boye, otiki babrésilien na pembeni, osali kupa mikuse, bokomande pereki na yo na kozanga te kopostule na mboka nyonso tozali nansi. Nalobi eloko bocomprendre pa na accent, nalobi eloko. Bagros bisou bamoure bamoureuse na ngai, bosabone massivement na chaîne ya Mabiya Star TV. Babi ya bo bazwi wapi soki mpe Mabiya Star TV te? Babi mwasi ya 4 mètre mwana azwa ye na se eza te na bombi soki te yaya bobala star baclient na yo bazalaka kaka milai kaka. Babi ye soki aza sikoyo 6 mètre, nga 5, ye 6 mètre. Makopo olobi nini ko na olona kamera olobi nini? Pardon. Bon, non comment, hein? Babi, la star nde makambo. La main d'or, hein? Kola eloko yaya. Kola eloko. Nga mpe nazwi eloko na nga. Voilà. No comment. Babi bakopi na la star toujours molai. Te boganga ye. Mama Bia. Salon na London. Ye, babi mwasi aboka koli na nani? Babi bebe. Eh. Ah. Ah, c'est chez Mama Bia, donc la star. Dans ce olingi masola bien. Beta koto. Ah, basipota toganga. Oh. Baye mwasi boye okakola akoma nani? Ye babi bebe. Tala poso, atia na poudre te mais Eh, tala mama, poso evandi. eh. Nasi na oloba eloko. Babi ta noko na nga omona biloko bidia bantu. Biloko bidia bantu. Eh, babi la lelo ezaka louange na adoration. Nyonso tosala ngo na se. Eh. J'espère que nalobi eloko. Merci. Mami olobi nini ko basali yo suki epa la star olobi nini? En tout cas, pas de commentaires. Merci au mosala nde kaka bozomona yango moto ezoloba. Mosalaka nde ezoloba. Osanti eloko? Nasentir eloko. Mais tala mpe kote oyo te ya na babi miso ya papa esepela kua. Ya solo. Aha, babi obwakeli ye mo basile obwakeli ye kingo wike na lelo babi papa nde biloko bidia bantu. Esuka te. Aha. Eh, mais koma Check. Voilà. Yo boye nanga. Olapa. Abonnez-vous massivement Mabi à Star TV. Ya biso ya sika yango ye. Bomona ba star tout bolingaka. Nga mono na za. Ba fan na ngai, ba bolingaka nga, ba bolingaka ya bouille. En tout cas, bo s'abonner. Bosabone massivement na Mabia Star TV. Yango wana ya bino. Ih, nakoka sentiment. Nga so nayoba kalika mo emotion na penta penta. Eh, balobi bongo bo s'abonner, bo s'abonner massivement na ma Bia Star TV. Oyo akosabone te akorate. Mpo na nini akorate? Okorate mpo okotala bateatre te, okotala bagagi te, okotala baémission te. Yango tolobi bosabone massivement na Mabiya Star TV. Soki obosani okanisi ka biya ngai nalingi yo, boni okomi kopesa nga pasi ya liwa.